nini ko Kongwelegi ko fiba bonbon Grâce misi la sexy Bato baloba ki mingi pona grâce Studio LC Bato bafinga ki mingi pona grâce la sexy Sofi toko Mama ya kotale la sexy Dimitri Balodore ya kotale la sexy Ale Django ya kotale la sexy Eriche Skame ya komone la sexy Viena Masteza Matic Merci fidèle internaute de l'émission chez Fred qui se passe sur la www.congolengui.com site ya Gaillard Morokara grâce Mbisa ça la bisomoni lelo biso ba Fred ngonda ba messel les noirs boy swegi boy beno mona bena propriété c'est parce que tout ça la musalango na ba condition bien moni ba mimi kwa kala temps ba kota ki ba 1 minute de silence pour le garage de Milan ba je sais ma folle ba Merlin Michul ba ba Keke Simba David Ewembe, nous avons vraiment équipe Oyo ya lelo, tous vraiment spécial. Tous à côté il était, côté de ça événement di boso. Mais tous vraiment côté babengaka populaire, bairo populaire ça parmi ba commune Oyo awana Angola. Awa to vraiment barbecue ya muto bo mona, veut dire l'homme Oyo bo mona, David Ewembe, obende la bango ba comprendre que tous awa pona Joe Oyo. Héritier Watanabe, le poulme. Chéri papa fiche. Nabi ke balobaki déjà que tu contrôler, tu conquérir Mogango. Au moment Angola tant de zalaïté, bango pe bazalaka te. Basala pe be forte ya rozala. Congo lengeye fansi makambo. Lelo moni ke ba site pe ba komo préférer ba yaka koto. Ba tellement ba posa lo ba refrain ngunda okota makambo pa lo banae. Oh, na moni ba message. Oh, bango ba voyager, yozo voyager tous kangama. Na na borango. Mais na boye kolobelango. Document na bango, yoza ka français ou allemand banini, yaka mukanda. Na solo na ba David Ewem. Omo na événement on résolekela. Pour lier zali comme les ali, Héritier Watanabe sans album mais événement belé. Anniversaire barbecue. Les autres barbecue anniversaire kolia ko Mélanio Cesalia. David Ewembe à Kotara. Na ebe na maman na fandi awa. Bon, poche à Luanda. Bon, je reste quand même poche à Luanda, je suis là. Je poche à Luanda na moni penda que staff mobimba. Ba groupe ba Facebook et lobby, ba WhatsApp et lobby. Poche à Luanda yo muto simi penda marambango ya ne. Bon, j'ai que normal quoi. Na ndega ne que na anniversaire à moi mai. Tozawana, mon invitation ya qui te participer. Donc j'ai dans poche ya loba. Poche mta loba. Poche à Luanda de l'invité. Voyez maintenant dans loba solo là. Et solo là. Hein? Vous comprenez que poche à Luanda pas à la côté. David Ewembe bongo te net solo là. Ah. Kisaka bongo pas à là. Na ndenga jeka ya mboka ba. Sweki bato baza nango na habité. Bonoiti papa. Ouais, bonoiti. Nini tout le monde déjà barbecue ba maman pe bazali otiki tana opendo ye pena pona héritier Watanabe. Ben précise année.
Ouais, na pesi na moto na frère na nga Héritier Watanabe moto na tembe. C'est moi Christian Kabongo, président de New Boy na Luanda. Anniversaire à Massa, tellement biso ba jeune to salara trop libanda, trop peu moi Luanda salara moi bien. Et on te fait ensemble coup de chapeau à notre frère. À ça l'anniversaire na ye to rotika eta za frère na biso. Poche à Luanda, to zape na kata poche à Luanda. Les gens na délégation viennent en rapides quoi, puis toute la ville en parle vraiment coup de chapeau. Yango toza quoi minga olobe nanga jepe na to telema tokota na 4 moto zongela ba mama po ba mama po ba lobara album mais événement de Jozo Salama bonjour album rezal mi kwa kala na ngai ngana ozonga ka lelo système asima nazo kita na sima nazo bimisa mama na droite na ngai onote igenzao et ndeni déjà pour la deuxième fois événement o Salama boy ezandeni tomesana ngo da mambo tomesana ngo ya mamna biso et puis ezalate et tika la paix ezalate sans album bozo arrivé au salabo héritier atindi na bino bala to bosala ngo na ba pop préféré na bino bo kabula ba polo damas ba masanga banino mo teza ba perte héritier ba bien boss live c'est que biso ba masa na epé to za ba boss donc to sala ngo na ba fort na biso to força te to senga muzuté biso te ka polo te to kabaka Marambone Salamate d'Angola. C'est la première fois. Ba leader nyonso. Ba musicien nyonso. Na ba sela ba voix, bozo ba avion, ba visa, bozo kende ba kin pona ba concert. Et ça no bino mo nene, bo ba impression na bino non par rapport à la réalité nyonso bosa. Délégation Angola, mbongo nyonso za na Angola, vina biso za en Angola. Dans ma monnaie c'est le mouvement na biso. Ti Paris, ti États-Unis, to Hollande, partout. Orchestre na biso, il y a biso pena. Orchestre na biso. Batu bande ko pena, David Ewembe, ba Judith Yembi, ba Sandrine Yawada, ba Onyos Bazali. Papa, ene ni ba impression ene. Te nabi que image na yo balanango partout dans le monde. Ezara Masola Boss Live, Neka Tozali. Nabi yo balanango partout dans le monde. Des benatala Congo lengi. Image Congo lengi, ba image eleka. Botalaka eloko ezalate, eloko esalami ezalate. Dans l'idée elaxi. T-shirt bani ba Lacoste boy. Te boende de yango. Boende en son la biso yo yebito zarana partout dans anniversaire, manifestation ça na ba Luanda. Yo yebito zarana dans coup de chapeau l'idée place aux ali. Emily Kikeba Calcio. Emily Kikeba Calcio Moyana David et Wembe. C'est-à-dire tata moi sabana. Nabi Kero yaza ko contrôler ami kiliwana. Bonne le président de Zika Bouchko. Bonne nuit. Fred. Ngana bula ko ndire premier événement ne le ka ki mambesi. Je tozara biso za na suka biso bano na biso za art. Biso na Luanda, biso na Luanda. To na Angola mais to na Luanda. Vina biso na kata Luanda. Événement oyo concert barbecue Héritier Watanabe. Au moins te bo sara ba perte ça là. Bon anniversaire Héritier Watanabe, et anniversaire Héritier. Il faut tozala, toza toujours. Toujours botama. Photo s'appelle ça. Ngabe jona botama s'appelle ça. Biso, wala bazaba ndeko na biso. Batwa zonga ba ndeko na biso. Déjà un mot déjà na bato nyonso ba Orlando parce que ba yebi de ki wana président des pour renforcer la visibilité artiste na bino. Ba monde moi quelque chose au kolo ba pour à travers le monde ba ko. Et tu vas te courage, bosser bena maras. Album oyo tozo zelango po Luanda ke sombango. Bosser magasi. Musale bele maloba mukei. Président Moros, président Banakitambo. Na Héritier Watanabe jamais errata. Sambla pena wana pena petit nabiso a parlé bon anniversaire nzamba pambola e talaka vienza lambila kayo azolia nzamba sungaye belé dans la Luanda a pena les intouchables de Kayunza lambila zawana les intouchables ya Watanabe toza pena masoleza carré tellement que masoleza carré Goliath yanen. Bon, nous sommes en train de commémorer l'anniversaire de Héritier Watanabe. Donc, que Dieu bénisse encore Héritier, qu'il donne encore des grâces pour travailler, donne encore de bonnes chances pour Héritier Watanabe. Nous sommes là pour fêter la fête de Héritier. Bonne nuit.
Déjà la moi venant tabeza olia moi eza ndeni déjà. Bon anniversaire héritier ka. Bon, nga héritier na benga ke mwana. Nga pena na zanoko. Maman na héritier aza sœur na ngai. Aza pena sœur na ngai. Donc soko moni nga tina longwa mokola salimbula pona yebi mokola botamaki. Ndenge boza boye kitamu mbime fetango. Po omoni batumi bamona kaka héritier neni alinga mingi ba jouer héritier pena tanga botami abandi okola vine ezaki via bale. Héritier faza star ya makamba bale. Yango mona loba mingi makamba bale. Yango mona lelo soka ayemba ba joueur liboso ya ko yemba na Congo ezanga noko na ye. Mais tawana e permettre na nte. Apanga noko na ye ezaki pena yemba noko na ye tokala wa gardien. Donc hier on a le bana vie na ye ba joueur dans ezaki tokala na nzalambila. Mais lelo yo chance ke na makamba ya koyemba yango biso pe tobi to kotikete. Donc aza pena na famille moko pena ya ba star. Aza pena makila wana. Et même makila wana ezali toujours na ba impression ya ko continuer toujours ambiance ndenge ezala pena. Mama yande ni to moni openda boy. Ba mère pena baza pena si ma pena lamba pena héritier. O ameli akabasele. To fête anniversaire héritier Watanabe moto na tembe. Donc à jeune wa sepel sa génération oh donc mingi alobeza te to linga ko mingi ba gros bisous na ba nyonso ba linga ka yo donc to zawana pona yo bimisa no ba album donc biso ba oh to zawana si bonne nuit ezande noko se présenter ba impression na yo pona anniversaire wata bon ya liboso Aris Dangola na ndenga Luanda amore na image ya héritier Watanabe c'est-à-dire na linga rozala rola ye feliz anniversaire yo. Et tout ça, tous encouragés. Oyaye, azé, bisu ya ba jeune, doit pas papa te. Ndenga ba jeune benda. Tu ta caméra to sa ndenge zala kaka. Na kata barbecue ambiance. Na moni ba whisky ba mamwe belé ande. Bon, la harmonie. Jamais na kosa. Bon, c'est Wata, ami de Wata. Ba bisous à fleur quoi. Et rien à dire beaucoup. C'est Patrick Sadissa de Sabakan. Ouais. Anniversaire barbecue. Ben impression no ezande. Bon, héritier pena, wana pena za biso pena. Donc yé pena toza pena ko appuyer, to linga pena ke liboso. Donc toza ensemble, donc eza blaguité. Donc yende il faut se préparer pena en conséquence. Pour biso pena toza na biso to apona yé pena. Ouais, ça va. Ça va vraiment. Étant que 5e génération, tu veux soutenir Gara. Alors biso ba jeune, ce jeune en celle aura bien faut te soutenir. Ami Salangai. Si on a l'île, on va assurer la langue. Watanabe. Je dois continuer toujours. Dire que nous comprendre que nous sommes battus. Nous sommes battus. Atazan mabe, atazan bolamu nae. Bolamu izanga toujours kolobate. Mona sima awa, vous comprendre que nous sommes ba champagne, ba muscador, ba gâteau d'anniversaire, mutazate mais azali représenté quand même par esprit. Ba tout ba rodame gâteau. O ba reflet ngunda ba mesele no pe ba odamango soko zala kinde na pesi pe ndambu ndenge ba nimbakate na kalate to kabolango na ndenga je ba fiche les amis de héritier Watanabe d'Angola oyo feliz anniversaire yo eza lokola tozo féliciter yo anniversaire na yo ba bon anniversaire pona makambo ndenge zala rapenda toza awa na Luanda gelo wa jean bono si bono yande ni papa tomonio déjà pour l'anniversaire ya héritier Watanabe mambwende ouais maramou tranquille génération patron toujours toye génération patron toujours héritier Watanabe boss life boyebi kara va o eza sika marambo esalama nyonso eza sika retirada tozwa nyonso toye nango to héritier ba succès o to sala kuna toye nango awa donc ba comprendre yango moni comprendre héritier Watanabe azate mais bosali barbecue. On a nini maman de eza sika héritier c'est mon boss va o eza sika biso to génération patron ba comprendre yo mo tala plein tala ba makambo ouais Monique l'arrange pas ça ndenga je ya Luanda bono eti mimi l'arrange. Bonne note, bonsoir à mon patron, toujours Génération Bercy, bon anniversaire mon patron, tout ça déjà fait,
kitokos toujours botalaka ndeza balobi vent mosusu tour oyo tour na yo boss babizou à trop na mamoko ke naluka pena MTV Mateva bango pena bakokota pena fo baloba na kokota na katikati na bango pour Adidas ebetami awa na yebi te biso 2015 pena basololaki déjà Mateva ende ni bono ici Mateva yo pena nga na kotaki songi po ute kini concert à Romeo Golf mamango lege no ndeni koto bon la image na YouTube na ko minga lo bate événement na salama te ndula nonga mutu 100 disques 100 albums 100 ni ndule plein VIP $100 minga lo bate mama voilà vraiment minga lo bate Adidas 2015 David Oko so babiloko 2015 babiloko héritier azobeta bango pesa Angola vitesse ezaka nango yango zomona pena guerrier azakobeta ngo ezande ni bono Bono si mon ami personnel journaliste à Mwindo autre reflet de monde mais c'est le noir ni pena barbecue anniversaire héritier Watanabe au même moment que héritier Watanabe azati mais bon c'est pour monner na mambo ni sonde ouais bon on se fait la caisse Talara Watanabe c'est un frère vraiment to passer les bâtons belé à un moment journal et l'autre ça dans ce toyer penab na to zima ramo à main to koti ki bosoda penab pour na Watanabe donc vraiment le mbotama na e na souhaiter ba bons anniversaires mbotama est là mo dans bonnes choses plein de bonnes choses quoi to zap ensemble to se contrôler la lecture mboka na nengaje ba ko kati. C'est pour la deuxième fois pour ça na minoma il a mais bon changeango bon même on sous la cité to changer ça option to changer option on a vitesse Android donc to changer option tout wa ina il ya bon l'autre est pas populaire lobe kuna to kota maba ba palanka ba nini donc to zappe na nenga vitesse no mo bozomona manga ya lobaki message moto na ntembe penda héritier Watanabe na comprendre que ntemba ngo ezosala toza pena awa na nenga nzambe na yebije pena sona koloba ndenge nini parce que vitesse ya makambo ndenge ezokende retour comme Mayemba RM boss des images junior panda leke tchou neves pas bientôt 1 minute de silence pour monter le garage de Milan na yebi ke ba recontrôlera ba momi tu ya miki na otara bino salam pona lela bino fort bino ne muto sala refrain nguna za bonne eza ndeni mpaka anniversaire barbecue héritier Watanabe mambo ele kanonde bon na éviter so na wolo bande ni hasard ezaka te vision ya ba masse ezaka ba poya eloko ya ndeko na biso bon yango biso tout osangani oyo bango basala eza ya kala oyo biso tosala ezaka lolenge moko na oyo bango basala me ya sika pour la deuxième fois bosala makambo nyonso tu bato basalaka ekokanaka me ya bango ezalaka kaka ya kala ya biso nde eza ya sika eloko elekaka yango wana ma pena héritier Watanabe ba belle chérie pena bazaka kote na ye bono ti oneli mogao si bono ite ebi ke héritier Watanabe Olanda pena masolo na ndenga je yende nini baba nini anniversaire barbecue héritier Watanabe yo pe présence. Ouais, barbecue vraiment kitoko. Premièrement, na souhaité na nos ba joyeux anniversaire na Gogan. Donc nzama baxile sous ya mingi donc a tozaka juste pour l'anniversaire na ye tozo fêter donc barbecue dégâts. Voilà. Nenga dégâts pena na moni ba maman bazali. Na kota katikati ba maman na zota ma chaleur ndenge zala pena bonoy. Bonne nuit. Maman yende noko se présenter et puis au peut ça ba impressionnant pour na soirée. Oui, ben personne nga Sylvanie Makoso 2000 giga. Yemo boss live Gogan abenga nga Sylvania. Bon barbecue toza awa ngale to ba juntos. On est mogao presque ballon d'or. Biso nyonso toza awa donc barbecue ele kitoko vraiment. Joyeux anniversaire boss live para bench boss live. Para bench wana la zarapenda ke ba visitation ba joyeux anniversaire na ninga je na kota kana katikati po mesele no aka mobwa na refrain ngunda yeyo. Bonne nuit maman. Ouais, bonne nuit. Yende nini ba impression pour l'anniversaire barbecue héritier. Ouais, bonsoir.
Boss Live, Papa Nerichana, gros bisous à toi. Moi, no penza yo, nandenga lecture mboka, prise ka ballon d'or, les amis de Wata biso yo vraiment. Toye awa, toyo c'est le jour anniversaire, nous devons essayer biso plaisir ma casse donc kitoko. Kitoko pena na kota pena katsatsa banoko po ba mama de ba utolo. Bono ete papa. Ouais, bono ete. Yende Niger mboka pena na concert anniversaire barbecue à Héritier Watanabe ben impressionnant. Minga olobete anniversaire le kama kitoko pona la sama ki anniversaire le kitoko oza 6e bouteille na nga somba banana komaki. Talaka bouton ondenge le kelanga vraiment. Donc sans commentaire vraiment donc Wata félicitations à Troma, bon anniversaire. Bonne nuit Papi Flash. Ah bonne nuit. Et puis que yende bena manager ya Cheval Blanc ex chez Temba yende ni présence na barbecue. Ouais, barbecue on surtout ebi lelo biso en Angola. Oui, lobby to fête anniversaire à président de la République. Na nega ya continuer donc président de la République na Wata donc Eduardo dos Santos. Donc hier bina babotama juntu na Wata. Alors yango coïncider na bandeko na anniversaire à Wata to poto fêter pour nango donc c'est rien quoi. Na nega ya mboka. bakombo na bakombo ezaka nango boyoka na bino bakombo me oyo moto aopanzaka dollar na mboko Fiston Baluka na kokota na katikati na kabola ye penda ye penda Fiston Baluka alingaka caméra trop te alingaka oloba trop te me ye baevre nde moto elobaka na koloba penda moto aya ndenge nini yo penda pembeni bras droit ya Fiston Baluka na popula makambo ebele eya ndeni bitumbango eleka nde te bitumba so ebandaka ebandele bayeba pe suka te napesi mbote mingi na bino bandeko na nga tozala na bino popula c'est popula c'est kilamba moto akosala bino te c'est Fiston Baluka c'est Ligue des Champions babi tokomobeta na tous les deux équipes Real na Barcelone seki topolaka te napesi mingi mbote pa le Fiston Baluka le cyprien gwagwa nzambe napesi bana popula pe oye po tozala na popula c'est barbecue ya le Héritier Watanabe le premier barbecue Héritier c'est populaire c'est kilamba la pesi mingi na mbote le ndeko nanga gan nanga le David le gars kalmamene na Luanda merci mingi makase tusotali na droite na omoni Fiston Baluka siko liga olobate tika kama kamona Fiston Baluka tellement ni olobate toza plus na mama Evre et puis Fiston Baluka vena pesi ka mbote bon anniversaire pour na yemoko Wata donc na sepeli botalaka nde mokili yango ezali donc nana minga olobate quoi na suki wana Fiston Baluka yo bayebi yo ke diable jogo bamakambo bala bato mosusu mpe baotanga ngo na bakombo moko boya mystique est ce que
démonstration bamakambo wana esalaka mwa c'est bon. Yango vraiment erataka te po eza dia mwa domaine na biso vraiment donc tomesana kaka nakota katikati ike nzau yo penda makambo otango omema yango na vitesse mosusu oyo toza na ye na droite ngai nayebi kombo Gabi le pétrolier mais okosouline suni aza wana le pétrolier moto abengisa wata na mboka oyo yeyo Gabi le pétrolier so wata wabeta na mboka oyo mpona ye nayebela oloba ko te ye moye wana sola na ye le pétrolier nga nazalaka no na mboka moto ayambanga na mboka oyo soki abosani na Benfica abimisa pake na sepela na balo Gabi le pétrolier obetisa bato ebele namoni présence na déjà awa na barbecue ye ndenge bolukilanga baproblème te problème te yo oza moto ya bato. D'abord, merci pour l'opportunité de passer ici. On comprend que Tembe Koti, Gabi le pétrolier a fâché, maintenant. On va sa caméraman, non, je vais faire vraiment. Bolim sanga vraiment pour l'ingala et ça la passe pour la portugais pas la portugais nous va faire nada et on va expliquer non ça va d'abord merci pour l'opportunité de passer mbote pour Angola mboka na biso na Congo pe mboka na biso héritier. Donc moi nabiso oya longola biso soni et puis kala moi nabiso otolingi biso tout donc asoki na mon héritier et puis ça nga force makasi pour nabengisa ba mission belé ndenge bomu na biso awa mercredi nga na ozala na Kinshasa ezate net bato bakina wana o bagi oloba kaka minga na ok mercredi na futimbo mpa wera soni a obeta awa donc nga na osignale bino ye mutabeta fali pupa awa na wera soni abeta wera asesa ba événement ba barbecue ba mambo belé eleka awa na Angola mais biso ba refrain de ngunda ba messieurs les noirs tellement que tozaka na ba preuve la pluie. En tout cas, pour ma campagne, ça m'a beaucoup ça va en Zambie. Et pas moi na sœur Azali, Watanabe, au batutu va soutenir. Batutu va simanae. Comment Mbimba, Angola, Afrique Mbimba. En tout cas, le quoi ça un plus, faites ça partout. Donc, ma campagne surtout. Et que les liboso azamutu abandi abotami na kata kitambo abandi vinaye donc batu baza derrière na ye muta otika azate mais to ça pena na batu na ye o bazali o ba osana na ye étape moko na makamuna musala o ya pona bande kone baza awa donc baza pa ba emo adi on a fête na ye donc to c'était ba bonne fête ba bon anniversaire ba basi tout ya ngola baza Juntos. Donc, bon anniversaire. La famille naïe. Oui, mais là on a portugais, hein? Faut ça aller bien. Joyeux anniversaire,
kofi babombo Grace Misi la sexy bato balobaki mingi pona Grace Studio NC bato bafingaki mingi pona Grace la sexy so kitoko mama ya kotale la sexy Dimitri Balodore ya kotale la sexy Ale Django ya kotale la sexy Eriche Skame ya kotale